Voilà, mais baproducteur ndake no abimisi na cachet nde ezalaka no apesi yo eloko, tie na poche, osentir mposa boulot. Awa na Poto yango bato ebele balobaka mingi, Poto eza cimetière ya bamusicien. Omona awa ekoma, pourquoi? Parce que so omoni musicien moko bazobeta, babetaka place moko, peut-être chaque peut-être vendredi na mo nganda moko, peut-être ya ntaba ou nganda moko bo, tu vois. Masolo la vérité. Te, na minute oyo bill lisusu te. Ah papa, bill déjà bwaki bwaki trop, ekoki déjà, c'est bon. Na minute oyo bill lisusu te. Bill, bajeune baobima ebele déjà. Bill abwaki trop, c'est bon, akoli déjà, c'est tout. Na minute oyo ye susu te. Masolo la vérité. Ngai nde toza peu près bavoix moko, ouais. Non, même pas. Ngai je pense pas, eza lokwa monotonie en fait. Moni eza monotonie. Ngai nde so tobeti eloko biso mibale, donc toza peu près voix moko nde bato balobaka, malgré ngai alekaki na mwa lourdeur mobu nango na voix, ye aza nango te. Mais baba ngai na lourdeur na voix moko, ah. Masolo la vérité. So peut-être okiti Kini, omona peut-être animateur moko boye abimi ne ya même pas un mois, mais aleki mpe na TV, aboyi yo. Ozo comprendre? Respect ya anciennité eza te. Yango wana musique ya Congo mpe ezokende bien te, ekende kotengama, mpo moto so oye deja okuta bato basa bana expérience, babinisa liboso na yo. Masolo la vérité. Lelo Banigéria baodomine biso, pourquoi? Parce que baini ocomprendre, so babeta bafeat na bango, babengana na bango. Mais na minute oyo oyebisanga, est ce que obengisa Robinio na Ferre bayemba, babeta générique? Masolo la vérité. Parce que viana alingaki nga trop et puis kobwaka na podium Wera obina na katikati, ngai tant qu'animateur na coin, ezalaki rêve na nga depuis mwa moke. Ntango nakokola, namona nde babile babwakaka wana, epesaka nga mposa ke nga mpe un jour fona telema pembeni wana. Masolo la vérité. Si nalongwa volonté na nga, mais na makambo mosusu na nsima, mais nga mo esengaki retirada. Après na mwa mobali eza place oyo ofandi mpo baoconsidere so omoni tricage ekomoya, retirada fo ezala. L'homme prudent voit le mal de loin. Tricage euta epa boss. Bah, boss de boss, kolo entreprise akopesa mitindo epa bato balandi ye na nsima. Après tricage ekomobetama ti eza teke oyebi babeti yo, non, même pas. Eza kaka coaching 12 pa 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 pa, oyebi oyomata podium, nzela no wana. Masolo la vérité. À part ambulance na baanimateur wana, otanga bajeune, parce que na bavieux to wana bagentamicine, oyoki plan JB bimi mikolo ya kosakana te, janta ye asilaka te. Wana basele yo scram wana, bagrand siko comprendre, ouais, basele yo scram baza et voilà. Masolo la vérité. Bon, nango sous-estimé te. Ambulance, c'est un grand animateur, biso moto ozoya na Angola, mais oya mpe rep moko boye, omoni ndake no ndeni Avatar yozela noni ambulance mata boka baplan Avatar mwa jab mabe komokota première fois. Masolo la vérité. Tala babralima, batata, bamama, banoko, badrri bango batekanga lupangulu ntekangele nsankuna na wantu bangulu kudya mbasiliki na munwe Wera tali yango boye oyo te. Il a accompagné vos premiers amours. Il a bercé votre jeunesse et vous a consolé à travers ses chansons quand vous aviez le cœur brisé. Durant plus de 45 ans de carrière, le voilà encore avec un nouvel album, Légende Diamond, qui définit en réalité ce qu'il est. Koffi Olomide, le grand Mopao, vous emmène sur une autre planète. Koffi Olomide, Mopao Mokonzi, Mokonzi à musique congolaise, ayeli bino, album Légende Diamond. Pona ba fan ya bonne musique, ba fan ya musique internationale, ba fan ya musique sans frontières. Mopao Mokonzi, akanisi bino na album des albums, pona bino ba légende de la bonne musique. Allez sur Koffi Olomide YouTube pour savourer de la bonne musique. Légende Diamond. Les darons au charbon, maman achète du pain, fini le biberon, les enfants. Hugues la coiffe côté. Hugues la coiffe côté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoiffecoté.com. Hugues la coiffe côté, l'homme qui coiffe la ville. Service spécial covoiturage. Paris, Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Uye nayebisaki bino na kati ya Paris na Aubervilliers awa mobimba mbisi esalamaka kaka na Galaxy Mambo. Ata ukei sukasuka ozonga na Galaxy Mambo. Petit histoire ya mbisi na kati ya Putu awa se na Galaxy Mambo. Papa, mama, olingi olia mbisi ya monene oyo, kima mbangu na 137 rue André Karma na 93 300 na Aubervilliers. Oza mobimba ah, restaurant Galaxy Mambo awa na mikili ya Poto, kolia poisson frais nde secret na bino. E tala poisson, tala, tala, tala nde babimisi yango, tala nde banyengeli yango matungulu. Kitoko oyo wapi ekei? Saveur, savonnier, savinier. Ah, biso na osisa ngo nga moko, fo nabenga bato misusu. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Bonjour fidèles internautes, soyez bienvenus dans votre émission sur la vérité, émission oyo toyelaka bino vérité en face comme d'habitude. Merci na confiance, na considération opesi biso. Merci surtout na bandeko tu bazalaki na biso na janvier ti lelo to na décembre. Merci mpona force bopesi biso. Merci mpo nde bosabonaki ebele. Tosengi mpe na bandeko oyo nano basabona te, s'il vous plaît, bosabone, bosabone, bosabone. Eza moko ya baforce oyo tosengi na bino. Tosengi na bandeko nyonso oyo baotala video, bosala bacommentaire ya bien, bokoma makambo ya bien, parce que lelo tozosala émission, même moment tozosala analyse na moko ya baanimateur ya minene ya mboka na biso, Brandom Niko Dekotke. Musique congolaise ezo évolue ndeni selon ye? Et puis toyeba baprojet ya artiste eza nini, vision ya artiste eza nini? Est ce que musique eza kaka toujours fosala kaka animation? Est ce que bastyle nini azobongisela biso bato balingaka musique ya Brandom? Niko Dekotke na mobeli, reste connecté. Bonne fête bandeko tout oyo bazoporter grâce ya banda émission. Bonne fête na bino, c'est-à-dire 2023 tokota yango na kimia nyonso. Toza na Brandon Kezodi. Bonjour mon cher Brandon. Ouais, bonjour à toi aussi, Miguel Niema. Bonjour, bonjour. Ouais, ça fait oh, troisième fois si je ne me trompe pas, ouais. Normalement, première fois on a qui. Bonjour nao d'abord, bonjour pe na ba fans nyonso oyo baolandanga, na ba téléspectateurs nyonso to baolanda biso na minute. Donc ba rendez-vous topesanaki trois fois, nazalaki par rapport à ba contretemps, nazalaki na ba démarche mosusu fena sala par rapport à administration ya ba Belgique kuna. Et on ayaki peut-être na ndoza en attente ya koya peut-être sur place nde tosololaki, omoni ba programme échangeaki et puis voilà. Mais nasalaki effort avant 2022 sila fai tosala no eloko moko yango moni ntango naye boye, nabengi yo direct. Voilà, mais choix ya Liège, makambo ezalaka na Paris, opona Liège mpona nini? Bamusicien mingi toyebi mingi mpena baza na Paris. Liège eza mboka moko kitoko. Topesi bandeko tu baotala biso mbote na Liège, nayaka wana souvent. Bandeko baza kuna mwa, topesi bango mbote. Mais base ya musique evandaka na France, précisément na Paris. Pourquoi décider oyo evanda na Belgique et puis na Liège? En fait, Liège, nafandi yango, normalement, c'était pas d'abord dans projet nanga. Tant na Ouest Afrique, naya, nazara na idée enfin na Liège te, premièrement d'abord. Et par rapport à makambo ndenge mboka ezalaka, ntango oya, il faut peut-être makambo mosusu administration, makambo mosusu esengaki ozala na pays wana nde esengai nazala na Belgique. Et puis vu que naa na mwana na Belgique, esalaki natia adresse na ngai nazala na Liège. Donc c'est pour ça natikala ye mpe na Liège. Et puis eza mboka moko eza bien, mais malgré eza un peu fermé, mais eza ouverte par rapport à ba awa na ba Bruxelles, tu vois. Mais par rapport à makambo mosusu ya kofandisa mpe esprit clair, tranquille, eza bamboka kofanda okiti mpe mwa esprit na yo. Epesa mwa retard te na ndenge ya bolo? Si, na ndenge ya mosala ya musique epesanga mwa retard, ouais, wana il faut le dire. Mais na ndenge ya makambo mosusu esala mpe ke nazala bien moni. Mais na ndenge ya musique efreinanga makambo mosusu, mais na ndenge ya à part musique. Efongolela nga mwa baouverture ya makambo mike mike, et puis voilà. Voilà. Na Liège kuna osali combien de temps? Obeti déjà wapi? Na baplace nini? Baprécision, baplace ya basalle na Belgique en général, obeti wapi déjà? Na Belgique nabeti deux fois chez Lise Bar na Bruxelles. Bato bazala na Bruxelles bayebi yango. Nabeti wana deux fois et ezalaki comme baconcert acoustique vite fait, mais ndule vraiment ya ndule mpo ya bien tobetaki ezalaki na Liège, na salle moko bozalaka na Liège wana, Droix. Tolouer salle et puis totya badécoration. Baorganisateur ezalaki moto na nga Alain Chandoule Sniper, napesi ye mpe mbote place aza, na Andy Neymar, natie bango basala place baza, bango bazalaki comme baorganisateur. Et puis tobeta ye ndule wana, elekaki vraiment très bien. Totyaki VIP 500 balles et nayebi te so ozwi baimage, okolekisi mpe bato kaka nde naoloba bamona. Ouais, après ezalaki VIP 500, droit d'entrée ezalaki 20 euros, donc bato vraiment bayaki ya trop. Ezalaki soirée retrouvaille d'été, eleka très bien, eleka très bien, tout le monde était satisfait. Donc tobeta ndule ti ntongo. Nabengisaka mpe Soleil Wanga, vie na ngai, napesi ye mbote place aza, na modogo wa Barambwa. Bango bayaka baepolanga na bamasanga, bacarlos, bato tu tozalaki wana, donc tranquille. Voilà. Mais na yo moko sikoyo, année ekomi na suka, nini osalaki na année oyo lelo okoyebisa biso bilan eza positif to négatif? Bon, normalement eza bamakambo mosusu il faut na éviter peut-être oyo nasala ya faux na 2000, oyo namoni esalaki intérêt mpona vie na ngai te na 2022, na 2023 faut na stopper yango. Omoni wana eza objectif ya motutu azala nango na tete. Donc oyo tu na ngai mona conscience na nga, ntango ngai mona yebi ke non, oyo nasalaki boye elingai ememanga na erreur, oyo nasalaki boye efreinaki nga, il faut nasala de façon que 2023 ntango ebanda, à partir dans 2 3 jours tokota 2023, faut vraiment natia badiscipline moko boye oyo vraiment so bato batali baobi non, Brandon a changé. Et puis musicalement nakozongela mna makambo na nga ndule très bien, très bien, nasala bapromotion na nga, parce que yango nde bato bayebeli nga. So ezalaki yango te, mais tofai nango mpe nde tofai na plateau boye te, tu vois. Donc voilà. Kuna orchestre ezalaka bio, travaillaka na bana mai? Nazalaka na bato bamasa. So na mwa eloko ya kosala, nabengi ndeni masa nga Carlos, toyebani ndeni depuis Kinshasa, ntango tobeta na bacollège de noble ve na biso atika biso Soni Echomo, paix à son âme. E nabengaka bamasa, badrummer, basoliste, nde ezalaka kaka baetio mwa poa borépété, bolouer mwa salle mwa répétition. Là ça se fait, ça se passe comme ça. Donc so ezalaki bongo te, mais yo moko obeta ndule te. Mais na temps normal, so eza eloko ya bongo, activité eza, fo obenga mwa baceinture, nafutelaka kuna bato babillet, awuti na France boye ti place alandi nga aller retour, asali mpe mosala ne, azongi. Donc voilà. Mais eloko nini ozanga? Tozanga voix na yo na bagénérique, tozanga voix na yo na actualité, na mosala oyo toyebeli yo etaki animateur. Biso nde tovandi mpena boye, on dirait faut dans un faut toyoka wana deux fois, c'est-à-dire toyoki yo ya yo, toyoki yo na featuring, toyoki yoki yo. On dirait baidée to bavision wana to bamanager baza te, to projet eza te, ozobunda mpesi trop na kayu. Musique ndeti eza première, troisième position na vie na yo. Musique yango ozoconsidérer lisusu te, parce que biso voix na wana toka na mposa na otilelo, so po toyoka yango esenga faut travailler na baniveau moko boye. Ndeti yo par exemple, esala biso plaisir, tovandi mpena ntongo boye, single ya Brandon Avantar na ndeko na biso nani, Equaliser. Parfois par exemple oyiki bato bakozela yango. Mais Equaliser azalaki na concert na nga, donc aboka te. Générique moko bino mobali tosutuka pene moni, tosutuki ndeti boye, esele yo tondimai te bo kombe kombi, tozoyoka yango. Mais on dirait bino neti yo animateur okoma omipesa beaucoup plus na nzembo. Ndeti jour mosusu natala concert no, obeta no live, mais twana posa nano na animation, parce que otika banzela moko boye, osiliseli biso no baposa na yo te. Mais toomona te mingi na makambo etali batile, bagénérique, beaucoup plus na baévénement, baconcert, tout ça. Eza nini? Organisateur aza te, producteur aza te, manager aza te, baidée eza te, to bafeaturing ozomona ye mosusu, c'est pas le moment? Ouais. Et premièrement, eza manque basponsor na baproducteur na minute oyo baza trop te, sauf kaka dernièrement nazalaki mpa vie na biso MK Mati Kamani e abekisi nga na Ici c'est Paris, napesi mpe bambote place aza. Et donc voilà. Mais baproducteur ndake no abimisi na cachet nde ezalaka no apesi yo eloko otie na poche, osentir mpo osala boulot. Awa na poto yango bato ebele balobaka mingi poto eza cimetière ya bamusicien. Omona awa ekoma pourquoi? Parce que so omoni musicien moko bazobeta, babetaka place moko peut-être chaque peut-être vendredi na mwa nganda moko, peut-être ya ntaba ou nganda moko boye, tu vois. Sikoyo nga babiloko wana omonanga te, eya teke na danger, soit naza orgueilleux, non. Nga banganda bantaba, babiloko wana tu nabetaka chaque jour mpo bapesaka nga ba 50 euros, 100 euros, naoya te. Mpo na respect na ngai, na préféré nabeti eloko moko boye, ate ezala nango deux fois par na année, mais ezala na mwa valeur moko boye. Natelemi, bato bamona mpe ke bamonanga kala, mais eloko eza plus, eza rare, eza cher. Moni oyo eza chaque jour bomona yango, bolembelongi yango na préféré natya mwa yoi, omoni. Mais baprojet eza mpenza ya kosala bafeaturing nde olobi wana, mpe baprojet nde eza ke no 2023 oyo ntango tobanda yango, fona reprendre vraiment makambo tout avec agressivité. Donc parce que nakofanda boye te, bula ndula eza boulot na nga e nakotika te na croiser les bras, nasala makambo te, fo nasala bato plaisir na voix na nga Nzambe apesa. Donc voilà. Et normalement, à part Sele yo nde tosala ye na ye générique moko, tobeta featuring na ye Ngondo e nasalelaka ngo mpe promotion na Kine. Normalement nazali na boule nakita Kine, naluka artiste mosusu. Baza ebele baartiste nga solola tu na bango tu, tosololaka bien e nabeti na artiste moko eloko moko boya bien, mais na barythme mosusu en fait, omoni. Mais avant nanu wana, fo nabeta deux générique oyo nabwaki nga moko sa mutu. Nga na avatar, nga na avatar. Donc oh, te moni moto so oza na don inspiration, ata oke wapi, ata oke na Kintsuku, okobatama na sa mai, inspiration ezalaka na tete. Moni nga azala eloko moko so nafandi na nga moko, eke nazala na guitare na nga na pale, nabetaka guitare nga moko. So nabeti boye, naobeta nga moko, na bandi oseka. So naoseka, naseki, mabe ezoya na tete. So mabe ye na tete, nazwi kaka telefone na nga, nalobi yango kaka na telefone, ekoti, etikali. Après nakolamba yango mpe na bafaçon mosusu, omoni. Donc inspiration eya bongo, eza te ke tosinspiraka mpe pa bato. Moto mosusu mpe akozala alobela moko boye, peut-être ndeti mwana oyo animateur oyo aye sika pa motu na biso Fabregas, alobi eloko moko boye na générique: soki boza bana banzambi pecho wana mokiana oyo akutana ye na président de la République. Alobi yango pourquoi? Parce que eza eloko moko inspiré ye, mpo alobaki yango, ye acapte yango, atia yango na générique, omoni. Donc voilà, c'est comme ça. Bainspiration mosusu mpe ekoya na nsima ya eloko moko boye esalami. Etant qu'animateur, orepérer yango, otia yango na beloko moko boye, otia yango mo épice, épice, bon, obimisi yango. Mposa na biso tomono na marché souci vraiment ya bacongolais na bato baotala biso na bafanatique na yo, tomono na marché. On dirait obimisa eloko wana na cdo oyo toyebisa biso wana, mais promotion nango vraiment ndenge efalaki esalama, esalama bongo te. Ngeye manager aza te? Bon, wana ezalaki na bapropre frais na nga, ezalaki baeffort personnel, nazalaki na producteur te. Mais à travers yango esali ke nabeta mpe quelques playback. Ntango nakende mpe Kin, nasala ye mwa des show, wa show moko na ba énigme oyo boîte ezalaka na Kin, na mosusu eyai na boîte moko boye, nabosani komona yango, ezalaka na balingwala kuna. Et puis voilà. Mais promotion nde ezalaki makasi te ndenge olobi. Pourquoi? Parce que nga mo mpe nazali sur le terrain te, parce que biso awa, mpona osala succès, il faut makasi, force fo eutano na Kine nde eozongelo awa na mikili, parce que so kuna ja bandimi awa, communauté congolaise, bato tu bakosepela nango mpe bakoadapte g. Ouais, ah, ezalaka rapide, ouais. Mais force fo euta na Kine, po force eutaka na mboka. So euti mboka, après retour eye koto fin cop. Voilà. Moi vision mpe na bill eloko yaka te, idée yaka te na Macintosh. Te, na minute oyo bill susu te. Ah papa, bill déjà bwaki bwaki trop, ekoki déjà, c'est bon. Na minute oyo bill susu te. Bill, bajeune baobima ebele déjà, bill abwaki trop, c'est bon, akoli déjà, c'est tout. Na minute oyo ye susu te, eza teke na obouder bill. Bato ebele bakotala babuno ndenge na obouder bill, nga kobouder spawn te, omoni. Mais na ndenge ya bénédiction, tokobeta eloko, mais na ndenge ya rêve na ngai, ekozala ye te na minute oyo. Ouais, ekozala ye te. Bato mosusu ça va, ouais, mais ye te. E ngai nde toza peu près bavoix moko, ouais. Non, même pas. Ngai je pense pas, ezala lokwa monotonie en fait, moni eza monotonie. Ngai na so tobeti eloko biso mibale, donc toza peu près voix moko nde bato balobaka, malgré ngai alekaki na mwa lourdeur moko nazala nango na voix, ye aza nango te. Mais baba ngai na lourdeur na voix moko, ah, donc ngai naotambola na voix motu na nzoto na nga te. Nabi toza ba peu près bavoix moko, po place ngai nakomaka, ye mpe akomaka yango. So acubi, mais par rapport à lourd, ouais, soki acubi, parce que biso baanimateur, so ocubi, c'est kobeti eloko ya likolo, parce que par rapport à ya lourdeur ki ofandisi voix ya se, bavoix babili babimisa, ye aza nango te, moni. Na sens wana yango nga place ngai alekaki yango wana, ocomprendre. Donc voilà, oyo ayebi ndule, aotala ndule, ayebi ke makambo mwana oloba eza ya solo. Ye moko mpe place afandi wana, ayebi ke instantanero de mode de l'ambiance. Ou bien ondao déjà koyemba, opréféré obanda na animation, ou bien omoni kaka qu'il faut banda oyemba, koyemba mpenza banzembo neti Nde nayembi na bandule na nga, tout ça, tout ça. Ozointerpréter banzembo ya Wenge. Ouais. Déjà nga, premièrement, avant nabanda kozala musicien ya ko-animateur, nazala chanteur. Na banda oyemba dès le bas âge, nayemba na baéglise, tout ça, tout ça là. Bamasanga balemba, bavini kabusi, bato tu bayebi yango. E bapère Alik na nga, basambobo El Malik, bayebi yango très bien ke petit wana azalaki chanteur, nayemba na église, naobeta clavier. Mais ye osalaki nde kaka nabeta boye, jour moko boye namoni collège de noble eye répété, tout ça, tout ça là. Nde mpe namona baanimateur nde wabwaka, epesanga sentiment moko boye, wabwaka nabi: "Ah ben, nga mpe nakokoma animateur." Nabi: "Ok, faut nameka." Nandi omeka, ntango naobwaka, bato bazo encourage nga. Ntango nakomobwaka, nabi bawa seke nakotikala mpe na système yango, mpo nalingaka mpe bato babina biloko ya show. Moni koyemba na ndamona yango trop malili, basi makambo makinu, ntango bato babina epesa ambiance. Place nga na se retrouva yango natikala mpe na animation. Omoni ben, so naobwaka na se senta plus à l'aise ke so naoyemba. Koyemba eza yango mpo ndule yo oyebi vite fait kaka tointerpréter mpo bato baya bayebinabina kaka te. Aire moko mpe esengaka mwa douceur, mais domaine na ngai nki ngai bato bayebi ya Avatar eza animation. Avatar eza animation. Lelo oyo, selon yo, musique congolaise ezo évolue ndenge? Selon yo nde ovandi boye, bapoto ebele, otala makambo tu na net, otala mpe mama mboka, mama musique surtout ezo évolue. Est ce que musique na biso ezo avance kaka malgré bapolémique, baconcurrence, malgré bagauche droite? Ndenge ozomonela musique na biso ezo évolue? Musique na biso ekomi trop na rancune. Musique congolaise ekomi trop na rancune. Bapeti mosusu bamiki babimaka, alobi boye, bamobude bavie oyo basala ja makambo liboso na bango. Omoni ndeti nga lelo, so peut-être okiti kini, omona peut-être animateur moko boye abimi ne ya même pas un mois, mais aleki mpe na teva boyi yo. Ozo comprendre, respect ya anciennité eza te. Yango wana musique ya Congo mpe ezokende bien te, ekende kotengama, mpo moto so oye deja okuta bato basala bana expérience, babinisa liboso na yo, eki babeta, bayemba, basala basuccès liboso na yo. Yo oye na nsima, okomosala succès ya vite fait, après okomoboya bango. Yango nde moto ecrée barancune, bato baosola te. Moye mpe tozala na cohésion, tozala uni, eza te. Lelo banigérien baodomine biso, pourquoi? Parce que baa uni, ocomprendre? So babeta bafite na bango, babengana na bango. Mais na minute oyo oyebisanga, est ce que obengisa Robino na Ferre bayemba, babeta générique? Baoyemba te. Pourquoi? Parce que bana barancune, ocomprendre? Robino aza mutu na nga, aza mutu na nga, azalaki na Paris, tosokola ye mpe na ye très bien. Bazali na Félix Tigre Noir, donc voilà, ekosakana te. Junior Check Fou, donc voilà, bazalaki bango tout. Tobenga, babenga nga, tosoli mpe na ye, akomi tobwakela na téléphone plan moko tobeta na ye na début ya carrière na ye. Donc voilà, mais aza courageux, napesaki mpe bacourage place aza. Mais so na minute oyebisi ye ayemba na Ferre, baoyemba te. Pourquoi? Rancune. Siko tandis ke bakobetela mo boye, epesi mpe bamillion de vues bango mibale, mais mpo na rancune babeti yango te. Yango musique na biso eke toujours na ya kotengama quoi, mais ça va. Mais ça va par rapport ya neti baartiste mosusu mpe, ça va? Ouais, baartiste ebele baoévolue bien, bato ebele baoévolue bien. Neti oyo omona bazoévolue bien selon? Na bajeune to na bagrand? Na bavieux. Ouais, baza ebele. Bafabregas baoévolue bien, barobinio, babina filé bazoévolue très bien, bango tout, ba Inos B, jeune leader, bango tout baoévolue très bien. Donc voilà, ezaka juste discipline na kozala kosangana eleki trop na vie. So bosangani, bomona bobimisa fruit ya bien. Lelo na carrière no repetaka na nini? Na musique? Ya carrière na musique, nini oyo pene ovandaka boye, il fallait pas? Nde nalongwa epa Wera. Ouais, parce que viana alingai nga trop et puis kobwaka na podium, Wera obina na katikati, ngai tant qu'animateur na coin, ezalaki rêve na nga depuis mwa moke. Ntango nakokola, namona nde babile babwakaka wana, epesaka nga mposa ke nga mpe un jour faut natelema pembeni wana na bose bongo. Ntango na accomplir mission wana, mais natika yango avant trop, omoni. Mais yango mpe esalaki moi regret côté musique ezalaka wana peut-être. Donc voilà. Si nalongwa volonté na nga, mais na makambo mosusu na nsima, mais nga mo esengaki retirada. Après na mwa mobali eza place oyo ofandi oyo baoconsidere so omoni tricage ekomoya, retirada faut ezala. L'homme prudent voit le mal de loin. Tricage euta epa boss. Bah ouais, boss de boss, kolo entreprise akopesa mitindo epa bato balandi ye na nsima. Après tricage ekomobetama ti eya teke oyebi babeti yo, non, même pas. Ezalaka coaching 12. Pa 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 oye boye omata podium zela no wana. Yango nde de mabe bandi. Moni nga sikoyo etaka avatar. Nga na oya te ke na nafandi boye. Bon, na ko sous-estimer te ambulance c'est un grand animateur. Biso moto ozoya na Angola. Mais oya pe rep moko boye omoni bina ke non ndenge ni avatar yo zela non ambulance. Mata boka ba plan avatar. Mwa jab mabe komokota première fois. Te eza wana eza makambo wana eza ba omoni vie ya musique na makambo ya vie privée eza deux choses différentes. Omoni vous pouvez peut-être abande kokotisa makambo ya vie privée sikoyo na ndule yango wana omema mo ba voilà yango tosala mo ba mabe ekota na kati. Mais à part ça ezalaki nango eloko ya grave te oyo nakoki kokima maison mère parce que ngai nalongwa maison mère ngai moko moto abengana ngai te mpo namona eke mabe ekomokota yango na bino il faut na stopper. Donc voilà. Mais est-ce que une orchestre pour linga danseuse ba linga na musicien? Na orchestre nani? Na orchestre nani? Po no tuni bongo. Eza la question. Na orchestre na so linga danseuse linga na musicien. Ben ba libre, so balingani balingani. Mais na pesa musala, ba bebisa musala te. Ba bebisa musala pourquoi? Eza bolingo so balingani bolingo na bona ndako. Est-ce que ba pesa na bise na podium? Non. Moi ba caprice yo zala. Caprice ma mni. So basali caprice na ye na danseuse na bengani bango. Ah non, wana sikoyo oyoki nango na basens wana parce que non parce que nga jamais nakokosala no ke osala bêtise moko boye soit embrasser mwasi en plein travail non. Quand tu travailles tobosanaka tout ata ozalaki relation na mutu ostoppe place ya mosala eza mosala. Donc voilà nga lelo na respecta boulot na nga so nakomi heure ya boulot ata oza nani natiaka nango boulot na nga mo nde naosola boye parce que na normal mais ntango na mata podium nakoma mutu mosusu en fait nayokaka susoni te nakomaka na boulot moko boye ndenge ekota nga na mutu pourquoi parce que eza boulot na nga o comprendre. Donc voilà, mais kosola boye na vie normale là je suis normal, je peux parler na omona osola bato bamona nga na timide ya mosusu nalobaka trop te mais so naleki liboso ya podium bamona deux personnes différentes omoni. Donc, parce que eza boulot na nga mais na place ya boulot nakolinga te naye même nalingi danser tokomobima na ye tokopesa ba bise na plein de podium wana c'est normal faut babengaka bino mais moi j'ai pas fait ça. Est-ce que lelo pe tona ba grand animateur na mboka na biso na Congo ndenge ozomona ba grand animateur? Oyo baosala pena boulot bien selon yo pe animateur oyebi te ba animateur baza ambulance. Grand animateur ambulance ye coup de chapeau nde ambenga charge wana aza mda charge ya mboka solo parce que azo défendre cause moni nga na la team wata ntango na ya na premier animateur oyo lelo héritier ntango asala orchestre avant sala dia orchestre ayebaki ke lelo so nasali la team avant wana ku la team kombo eza te so nasali mouvement na nga moto fo bwakela nga animateur numéro 1 eza Brandon Avatar omoni depuis ba poto nga na kin tosololaka na ye so voyager nga kuna oma tune wadi nga na longo na tune mais olongwa jour nini po deya nayebaki ke fo longwa ozo comprendre te zala calme na olongwa tokutana tosola ntango alongwa esali mpe ke teme ewumelaki nga mpe nabete mwa générique na nga moko déjà vite fait esinga esiko fai nabimisa générique na ngango la force du vent après ntango alongwe na yo oloba non loka alongwe fo na stopper na générique na nga po toko préparer des biloko à la fois te moni nde na fina générique na nga après toyo réaliser projet na biso ndenge asolola na nga kino na ya pe parler na ye tosolola oyo tosololaki en tant que grand frère na petit frère na banda boulot na ndo asala boulot et puis tobeti retirada nabwaki 3 génériques et puis ça va et puis ntango générique elingi esila elingi ebima nazwi nzela na voyager après c'est bon na yo vivre ya koto oyo na mboka Macron. À part ambulance. À part ambulance na ba animateur. Na ba animateur ou ba osala lelo. Wana otanga ba jeune parce que na ba vieux to na ba gentamicine oki plan JB mimi kolo. Ya osaka te janta. Ya sila raté. On ba Celio Scram, wana ba grand siko. Comprendre? Ouais ba Celio Scram baza et voilà. Na ba petit na ba jeune to na ba ambulance. Vous comprenez? To na ba ambulance to suna nani? Maso aboka epa wira nani? Animateur awira. Te mususu wana wa numéro 1 na bango na minute oyo. Comment est kimanga? Ouais, ye wana. Donc ye pas boka bien. Omoni? Donc voilà, mais à part ça ba jeune pe ba se débrouiller na bon sauf ka ki ba animateur ebele ba mo ça trop. Aobwaka na beti, aobwaka bêtise fo ezanga te mpo kaka ebinisa bato, tandis que éducation, animation eza bongo te. Bavieux Djuna Mumbafu, ntango babwaka kala, banda obwaka bêtise te, j'espère bato banda obina. Mais lelo animation ekoma bato fo babwaka bêtise mpo bato babina, tandis que eza bongo te. Ozo comprendre? Nayebi te, yo moto okoyebisanga. Nayebi te, nandimi te ke nakobwaka bêtise, nandimi te. Ça reste à vérifier, mais nandimi te. Donc voilà. Lelo ozo reprocher baanimateur bêtise, à part bêtise nini ozo reprocher baanimateur congolais? Parce que lelo tokuta ino boye, swag monene monene te, couleur normale, mais eza mpena référence ya baanimateur ebele te. Oza mingi te ke animateur agarde aspect, agarde taille, tout ça, tout mwa bagenre wana. Baanimateur ezalaka mingi kwiti. Diamba, diamba ebele. Donc monana ozalaka voyou ndenge kozala animateur. Banima wana, baanimateur ya Kini bazalaka bajana trop na misusu mpe bamema esprit ya bamarke wana, bamema ti a na nord ke animateur fo ya omeli diambo, oyemba moko wana e ngai oyo na ye boye boye, suki sali te, openyaka ata te, diamba ebele, onganda animateur. Sikoyo baesprit wana eza baanimateur moko boye osimbi kisi ebele oke, babiloko wana ezala suti. Animateur fo ozala normal wa mutu wana, voix na yo wana, bacri, bapeti miso, bana mike bayaka na bacri, baotekela biso bacri kene, opesi ye mwa de basket, mwa 20 balle, tya na poche, nde yelanga baplan, ayeli oyo ota sanduka, bacri enregistre, otike na yo moko, omodifie, ozomona. Mais sikoyo soki yo osala biloko wana te, yo kaka diamba ebele, bude ebele, oleka bozoboya na bagrand, ça sert à quoi? Nga mpe so na tembi bona bina boya bato te, nakoboya boya banda na A tina Z. Moto okanga otyanga na prison aya te, je suis libre de dire tout ce que je veux, moni. Donc tant que nga mona miyebi oyo naza na mo éducation moke tozwa na bapale, il faut heure mosusu kozala na balimite ya monoko, tu vois, faut respecter. Parce que tant tosala baémission boye, nga nasali émission, mais lelo etikali te. Mwana nga so akoli, akomi na 18 ans, papa na otala asala eloko moko boye, abeti na YouTube, akangi yo ti papa ta makambo ndo oloba na TV. Quelle éducation otikala moto ya bana? Parce que bato ntango basalaka bamission, bayebaka te ke tokolaka mpe, ke bana mpe bakokola, babanda otala babétise banda oloba. Ouais, un peu de whisky ezanga, ouais, wana nga mo mpe na baya na nga whisky, c'est normal. Ouais, moi un peu de whisky ezanga te, mais te ba kolangwa ndeni papa esimba te. Nga na chauffeur nanu so na langwi na osa accident. Donc voilà, donc faut omela mais na modération. So nalingi na mposa na pete tête na pale, nayebi ke na obima te, na pete tête ndenge nyonso tout temps na osisa, nalali kao, c'est tout, lobi na ntongo. Voilà, towana baalbum ebimi ebele, towana Légende, album ya Koffi Olomide. Légende, towana na Balle de match ya JB Mpiana Mokulu. Meilleur générique. Single ya Celo Scram, towana Formule 7, album ya Fally Ipupa. Nga na olinga nzembo eza wana Éternité, ayembeli. Bobosani générique ya Fabregas mpe. Tobimisango, tolobelango na Formule 7. Naolinga nzembo eza Éternité, nzembo ya Josi Matata, Ange Céleste, patron de tous les patrons. Nzembo wana eleki cher makasi, yango eza kitoko boye. Donc bandeko, boke boconsommer nzembo wana Éternité, nzembo ya Josi Matata, patron de patron, ngwaka de tous les ngwaka, liboso nde motu te, na nsima nde motu te, le seul maître Josi Matata ekelanga. Merci mpona force. Éternité, suka na nzembo tovalide yango nde tozoyoka. Toza na Fabregas, abimisi biso single na générique. Toza na Robino Mundibu, abimiseli biso mpe générique. Toza mpenza na biloko ebele na marché. Ozwi temps oyoka bana mai? Si, mais nyonso te. Nyonso te. Oyoki déjà les gens, album Les gens, oyoki yango, ozwi temps? Lokuta mabe, lokuta mabe, nakomwa Nzambe. Omoni nzembo balégende wana, banda na ebandeli ntina suka, nayoki ata nzembo moko te. Na Légende? Je te jure, nazwi temps oyoka yango te, sans kosala polémique, mais na Légende nayoki yango te, nayoki yango te. Formule 7? Formule 7, nayoki générique nango, parce que nalingaka trop jeune wana abwakaka likolo wana moke eboloke ya, nayokaki abwakaka, azala na batimbre bien. Nalingaka soki abimisi eloko natya mpe litoi na yo, parce que toyiba mpe mayele ti e naza danger te. Ntango namoni motu moko abeti eloko moko boye, molonga jebwe, molonga jebwe, bana baflair ya bien, moni fo otala, okozwa mpe mwa inspiration ya idée ya nuance, tu vois. Abwakaka bien, nalandi générique wana, ça va, malgré likofi vraiment nde ezala tout akumbanga eya te, mais ça va quand même, eya passable. Et puis générique ya Souverain. Souverain, Balle de match. Nayebi si wana kindoki, nayebi si wana kindoki. Omoni générique wana, toza même pas, tosala même pas 2 mois, opesanga raison na date ya lelo e obeta, osakana te, po ebimi kaka esali même pas 10 jours, hein, si je me trompe pas, mais. Nayoki yango 2 3 4 fois. Eza na likofi. Tout akumbanga d'ailleurs osakana te. Janta. JB abeti 10 ans so 11 abimisaka album te so abimisi album okanisi eza elwa moke. Ah! Faut osala ba analyse wana. Omoni JB ntango afandi tranquille bongo. Ntango abimisi plan, il faut tout le monde bazala d'accord. Nde nga ntango nayoki yango kaka une fois. Matoyi na nga ezalaki déjà convaincu. Pourquoi? Parce que nayebi ke eloko oyo erate jamais. Omoni? Donc voilà, wana déjà ça va, tolali pongi côté wana. Mais ba générique mosusu mpe eza nango ça va, baobunda na bango pas mal. Kombe kombe. Wana kutu eza te ke mpo avi nanga tobeta featuring mais kombe kombe mna tozwi yango tolia yango na mwamba. Ya kosakana te. C'est le scram big chapeau à toi vieux. Osali boulot bien. Robino Mundibu. Ouais, mais asali ya mbalu ndenge asalaka te. Ouais. Ndenge asalaka vraiment comme d'hab abeti likofi eza te. Moni wana mutu nanga toyebani bien mais likofi par rapport ndenge alobelaki eloko wana ezala mais eloko mo boye ezanga. Mais ça va, clip propre et générique pe ça va, ça va. Nyongo ya Fabregas. Eh ouais, nayoki yango déjà mais na fin nango ya bien mais na début eza un peu omoni mais na suka ça va. Asangisi rythme na petit moi animateur azwi alata ba couche boye kombo nayebi kombo ni te. Ouais. Donc eza bien na suka eza bien mwana wana abwaki bien. Abwaki bien. Te, ba rythme wana ezalaka déjà. Te. Ouais, epesi nga force ya travailler mais ko inspirer rien. Ya ba couleur na nga te. Nga namona Wenge papa, nga abeti na Werrason, tofandi 3 ans na maison mère. Na mutu ekemba po eloko ekota nga. Po biso tondo oza oyemba na ba clip, okoyamba na eloko mwa boye. Tala ba bralima ba tata ba mama ba noko ba drrrr, bango bateka nga lupangu lu, nteka ngele nsangu na na wantu bangulu kudia mbasiliki na munwe. Wera tali yango boye oyo te. Yo moko sikoyo ntango ofandi obi koma nazwi temps na ngai ya kosala mda ba bralima ba tata ba mama ba noko ba drrrr, bango bateka nga lupangu. Yo moko oyoka na ba nuance na kati. Mais ve ntango otala boye petit oyo te. Sikoyo yebisa nga oza solo abongo wapi? Yo moko ntango ofandi osali eloko nono na palais oyebi ke nde na obeta eloko oyo vie ntango oyoka yango erate te. Mais ntango oye nango boye ya mpanzi. Sikoyo ba formation biso tozwa yango wana. Sikoyo ntango moto obwaka eloko moko boye na oyoko nde obwaka na omona kaka ke oyo so va ayoki yango ako ye azala biloko moko boye so ayoki classe mpe nango te akoloba ku de eloko te na monoko abaluki apesi yo mokongo. Ça veut dire déjà za wenda okatani. Donc toya na ba animateurs bayaka nga nakota maison mère nakuta plus de 25 animateurs 25 na ya lundi test babenga nga ba vie na biso adeta kufa pe ya son âme baya kozwa nga na pali na ya nga bazwa nga kozwa na maison mère na ya na kota na sa test lundi mardi na répété mercredi na beti stade des martyrs. Ah ouais. Ah, yo beta stade des martyrs. Mais oh tongo papa. Na beta martyr 2012 francophone na tombo yo ganga tout le monde levez les mains s'il vous plaît stade de tomboli maboko. Oh démon de papa. On est pas combien on combien de bato liboso non devant. Wana ezalaki blague te, ezalaki concert ya Wera te, ezalaki concert, ezalaki francophonie, ezalaki festival. Concert ya francophonie ouais, na beta stade wana tozalaki mutu chaque orchestre ezalaki na droit 45 minutes 45 minutes. Jiba beta ye pe même soirée wana, même nuit wana Wera beta, Koffi beta. Mais tango biso toya na Tchabe etekiama na mata na stade wana tout le monde levé le mais tango kaka première semaine ebimi taka mutu aye lundi mardi a répété mercredi abeti stade première semaine ya concert na biso ngam na bima va looking wapi zwa micro va pesa nga micro na leka tout le monde levé les mains wana ta mukie maintenant ba force ebei na nzoto avatar. Vous comprenez? Après ce que wana kombo wana avatar eza non te. Après ce que tango via tali force wana nda pesanga kombo avatar. Ozomona? Donc voilà. Voilà, merci Avatar na présence na yo, merci na passage na fauteuil jaune to lakso photo eza concept ya émission na biso et puis to me ko analyser photo ngo biso mbale. Merci ba ndeko tout baza connecté, branché à ce moment na chaîne YouTube de biso sur la vérité. Merci na Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, partenaire officiel de l'émission. Merci na Ivan Tumba na kati ya Anvex, patron na kati ya Anvex Ivan Tumba. Merci na Jacques-Claude Mabanzo Mbongo contre Mbongo Africa Center Business, patron de tout puissant Junior Bongongo Union Européenne. Ata tozo mona na te mais na esprit. Molamu elenge ebele ya Union. Merci na tout sala pona biso pe ozo continuer kosala Union européenne. Junior Bongongo, Chancel Mbemba Denis Gué. Nzamba Ndambu, c'est-à-dire honneur pe fierté ya biso Chancel Mbemba. Merci Gelor Kanga, international gabonais mais parisien. Topesi yo mbote David Bolinga Falcao motema ya Gladys Kambembo. Topesi bino mbote, topesi Yagi Baena colonisateur de la SAP motema ya Masidi Baena mbote, topesi Kenny Tsumbu OGEPS de Paris, roi bilamba na Angola. 600 clim malili ya Congo na kati ya Kin na soutenir biso merci. Nico Kabamba espoir na biso tout bana ya Tshangu merci na tout osala pona biso pona Fox ya Nico bana Tshangu bokanga kombo ndenge nazoyebisa bino eza kombo mpenza faut tokanga Nico Kabamba espoir na biso bana Tshangu tout merci pona Fox merci na Marcolino da Roma motema ya Clarisse Lipengi na kati ya Londres merci soki emission ezala bien réalisée dit merci à Arnaud de Vuma 500 mégapixels et puis Oxyde de la République Jeep Fabrice na Angola merci na bino et puis Matuidi mpona bandako na biso bobongisa bandako botya ba peinture ya bien bobongisa ndako bocontacte biso tokotya bino na contact na Matuidi ye moto asalaki biso plateau oyo c'est-à-dire merci na yo Matuidi mpe sozwani voilà tola biso photo okolongola mpe tuma 4 5 personnes hein. Ah, napesa basala ah ouais, ah ouais, sans oublier en direct de Nice napesi maître Félix Tigre Noir. Félix Tigre Noir. Ouais, accident makofi wana mna tosolola nde na tongo lelo malgré aza mosika ayesi nga azwela nga billet avion na kota na Nice na bi mais maître olongo baringa to nde eh napesi mbota trop pa mère Christelle Wabali 5 fois championne mère Christelle Wabali et mbota trop place oza mbota trop et pas grand médio hein, les grands médios gradi basalama trop place oza playboy beau garçon place oza basalama trop et Arnaud Dilumbe bambota trop place oza Arnaud Dilumbe les bourgeois hein, basalama trop place oza mutu na nga moko merveille bonzolo l'international place oza napesi yo bambota trop et sans oublier maître Goliath champion Goliath basalama trop Alain Bobois de Pontoise otali forme okomisi nzambe donc napesi yo basalama trop place ozwa et nani susu bon toko continuer na biso misusu baoya na sukaina ouais c'est bon bato tu baota baota biso mbote ya trop maître Goliath maître Sibor en direct de Liège kitoko Tour de contrôle. Le 25 décembre. Le 25 décembre, stade des Martyrs, ouais. Ouais. Pour nous, on a une date na année oyo. Mais loba déjà non, yebisi biso eloko oyo loba jour yango. Ntango omona Héritier confirmé concert na ye ya stade des Martyrs. Yo beta na la team, oyebi la team koleka biso na bato mosusu baotala biso parce que bino nde bomali la team wana. Olobaki nini na motema na Et la première émission peut-être esalama na poto na compte peut-être nalobela mpe makambo ya la team eza awa parce que na kin basalisali mais nga awa na ndenge ya bakoto c'est moi peut-être so na obi moto areprésente peut-être la team na bamusicien eza nga parce que naopesi na la team wana moni donc nga nasoli na nasola ye dernièrement nakomelaki héritier vite fait moni bonjour salut boss tu vas bien bobo ouais, ça va tranquille napesi ye baforce mpona concerne ya stade de martyr abe merci après c'est bon mais nga ntango natali date le 25 déjà premièrement nabaki non héritier aza vie na nga mais date wana ekota ye nga te obi pourquoi date ekota ye nga te parce que eza jour ya bafete omoni eza jour ya fete eza Noël bato ebele bafetaka en famille en fait bato mosusu baolinga bana mikie baparent na bango baza abetisa mwana tour azwa ntango ya stade te na mwana ne parce que aobanga place wana peut-être désordre omoni moto on ne sait jamais baconcert bastade wana eza déjà na baréputation bacongolais ebele ke désordre mwa moke ezalaka kuna mais ntango yo parent ozwi mwana no okende place wana olinga te opréféré bofete na palais déjà mwe mutu moko omoni déjà sikoyo imagine toi combien de personnes baa na kini oyo baa mpe na bana baa mpe na bafamille peut-être basala ye programme baya peut-être mpe ba plus proche na ye bakosala mpe programme baya mais jour wana ntango atala non nakotala yango na télé soit en live na omona na ngango je préfère fêter avec mes enfants chez na palais nabetisa bana ba tour jour ba fête c'est normal c'est pour ça ngai amoni bongo et puis de mbula ebetaki en fait le jour là mbula ebetaki et banda 16 heures parce que moi je regardais ça en direct parce que motema na ngai na palais banda obeta namoni ngam naosala makambo wana parce que j'aime beaucoup héritier naportaki ma à cœur parce que c'est un vieux oyo tolala naye na bavoyage moko na bazambi tolala naye chambre moko ngai na ye tolala naye na bangola chambre moko biso mibale bamusicien wera ayebi place aza comprendre aportaki vraiment na cœur. Ntango namoni date wana, namoni ndule ebandi, na nozela yango lokola finale ya Coupe du monde en fait. Naotala yango live, naoluka partout ba live eza, nani apartage, naotala. Ti mpe nayo tombe na partage moko sur Facebook, namoni baolakisa yango live, nabandi otala yango. Mais esali mpasi, pourquoi? Parce que date ebomaki yango, omoni peut-être ebeti couvrement à 100% te, mais ça va quand même par rapport à courage et moto na tembe, ça va. Voilà, ça va. Question na ngai liboso eza la team yo yebi koleka biso. Est-ce que la team Wata, c'est le moment fait babeta stade? Est-ce que babeti? Parce que lelo ezolobama Héritier azalaki na prêté, ipare nde bato bazoloba, baanalyste, ezalaki na prêté. La team Wata esalami sika des albums, bato bakonta yango bongo. Selon yo, ndenge omoneli la team, ndenge omona mpe la team ezo évolue bien, très bien, baalbum ezosimba, ezocroche, bazalaki prêt mpona babeta stade wana? Si, ba après omoni la team wana, bino bomona yango kaka ebimi lobilobi ya, mais baorchestre ebele oyo baa na Kini kuna, so bokonte baorchestre ebele na ya bagrand, na ya bapetit, na ya bajeune, pardon, omonaka la team Wata ekozala parmi les deux meilleurs orchestres oyo bato baza mieux, baza un peu stable, eza bango. Yebisanga, na la team Wata amemi bamusicien ne poto awa, combien bakimi? Bakimi te. Yoka nti so soki moto aye déjà poto azongi, ça veut dire quoi? Ça veut dire que ose sentir oza à l'aise, moni. Donc voilà, donc ça veut dire que so otali lelo même na stabilité ya mouvement boye, présence bamusicien, omonaka toza na bamishka, toza na bacédric Mbungu masa nanga, toza na bagires foudre, toza na basoda mna telemi boye, attaquant, otala boye babunda bien, barnacle baza wana, baambulance baza wana. Donc orchestre ezopese en fait, baza wana, bana bapali na bango, baa mpe na bakar na bango peut-être mpe. Donc voilà, donc baza vraiment bamusicien série. Biso tobandi la team, ezalaki non bongo te. Biso ntango tobandi la team, tozalaki peut-être et peut-être kaka ngambo nazalaki reconnu mpo nga naleka na maison mère. Ntango biso bandi na bamusicien mosusu mpe bazalaka ya deuxième équipe oyo bayaka korejoindre biso, omoni. Mais na temps normal, otala orchestre par rapport ndenge ezalaka na 2015, 2016 na lelo, il y a, c'est deux choses différentes, papa. Parce que mais bato misusu lelo, so otali baorchestre na bango, omona yango peut-être eza ebandeli ya la team Wata. Est-ce que vous comprenez? Donc voilà, parce que pour te dire quoi? Pour te dire que la team a évolué na vitesse moko boye na 7 ans pamba, mais afandisi déjà stabilité mouvement ya blague te. Faut ondima Héritier. Voilà. Faut ondima. Eza blague te. Est-ce que Bercy, point ya Bercy na stade Martyr, bato mosusu bamona neti Bercy akoki stade te, parce que arépété me bacri ya maison mère, stade wana esengaka générique moi obenga wani likufi. Tout akumbanga. Tout akumbanga. Stade wana mpe esengaka générique na bino moko ya tout akumbanga, bato batelema, bokobinisela yango bato. Mais Bercy toyaki surpris, azongiseli baspiritas, bafanatike Héritier babiloko ya neti maison mère, babiloko ya maison mère. Et Bercy, c'est un embrayeur wana premièrement, comprendre. Moi, la team eza pale na nga, nayebi pale wana très bien nde eza. Omoni, soki otonga pale, place mai ebanda otanga kala, soki okola wana, oyebaka kopo mona ndo adepose yango wana kote mai ebanda otanga. Ndeti nga nayebi la team, ozo comprendre. Siko bango baye nsima, bayebi nao la team bien te. Nayebi mpe Héritier ere mosusu kukoleka ye. Oyebi Bercy aza animateur moko boye, aza bon animateur, mais aza embrayeur trop na mutu na ye, excès de so magaya oo magaya, comprendre. So ekoti to na tête mpe elongola mwa baépice na tête, ozo comprendre. Mais c'est un bon animateur, aza bon animateur, osakana te. Mais loyenge na ye na baki namonaka face na ye na la team ecorrespondaka te en fait. Nelo ye na la team eza deux choses différentes, ya deux mondes différents selon nga. Et puis kanga date oyo naoloba no lelo, kanga makambo naoloba no lelo, opesanga 2023 esila ntina suka te, omoni peut-être akesu na orchestre moko boye, soit alongwa, asali elo moko boye, parce que ye blone yango wana azalaki pa Wazekwa, azalaki epa Wera, alongwe epa Wera, ake soki wapi, alingaki epa Fally, esimbi te, alingi au moins mutu déjà soko motambo de koto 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 koto. Pourquoi? Parce que a mutu moko boye a moral no eza posé te, yango faut kende ba façon wana. Mais soki oza posé, okoleka peut-être na deux orchestres, ça se comprend. Ndeti nga naleka maison mère, naleki mpe Héritier, point barre. Mais nakotambola mpe nake nga, bato ebele baproposanga nakota baorchestre na bango, bacapuccino asali orchestre, Fabrigas kende okota. Sikoyo oyebisanga ngai na obeti pa Fabrigas, esimba te, na opese kuna te, mpo na ngai eza kuna te. Oh, ebongo ngai nakoza animateur ya Fabrigas? Ebongo Héritier na Fabrigas baa nde moko. Héritier aza héritier, Fabregas aza Fabregas, respect bango tu bayembe binisa ouais. Mais héritier na Fabregas botiaka bango ndenge moko te. Même yo moko mingi nde ofandi wana oyebi très bien na motema no ke héritier na Fab aza ndenge moko te. Par rapport nanu un ya anciennité na maison mère et par rapport ya kobinisa, héritier abinisi trop kala déjà koleka Fa, et par rapport aussi ya kotala boye moko omona na temps normal sans kocompare o boye boye boye, eza incomparable makambo oloba. Bakocompare bango te. Tolinga toyeba, nga na oloba te, biso tolinga toyeba nde pa na ye ndenge ye moto. Te, nga nalobi bongo parce que eza normal, faut oyebisaka bato. Azala leader liboso héritier. Wana eza mabe te, wana eza mabe te. Okozala leader devant mutu, mais mutu mosusu azalaki neti na ministre oyo. Nga naobeta baplan na nga moko te, naobeta baplan na nga bagénérique nga moko. Est ce que nga naleki Jean ta na expérience maze pa JB te? Parce que so na miti oyo Jean asali lelo ni baloba ni ah Brandon kuta abeta liboso na yo te, yo nga seke nga funa leki non, même pas. Héritier na Fabregas, bato bacomparaka bango te, baza ndenge moko te. Omoni wana baloyenge tosalaka na batv kende oyo eleki, olobi obude osali bomi mpe bamisien na nord Burundi yebi no bayebwa ndemo non conscience. Ntango olalaka na palais, oyebi ke nga na type wana tokaka na biso ndenge moko te par rapport à bavitesse ya makambo ebele. Héritier aza héritier, aza na baesprit oyo, aza na bavitesse oyo nga nayebi depuis maison mère, ocomprendre. Azalaka sûr moluba wana, soki aloba makambo na ye na TV, azalaka sûr na ye parce que ayebi force na ye. Toto otalaki na stade nde eleki bongo, milobi nini, défaite nini oyo opesi artiste kaka mpona date, ou bien promotion ezalaki malonga te, ou bien force oyo atela ye mosusu, bavue bapesi ye force wana te? Parce que bavue oyo tokontaki basala bavideo, tomoni bavideo te. Tozalaki surpris yango na le grand Mopao Kofi Olomide, ye moto azwaki mpena temps ya kosala video, et puis aposta ngo na bapage na ye, et puis esalaki mwa elamusa bato ke concert eza ko. Mais Wera atiaki photo héritier. Kotia photo na video eza des choses différentes. Non, emoni biso tu fo tosala makambo nde moko te. Kofi atie vidéo, pourquoi? Parce que ayebi bien ke so atie vidéo wana, na nsima nango bato baoloba mpe parce que asoutenir Fally te na stade na ye. C'est pour ça fo asala yango. Ye peut-être asali yango na ndenge ya kosoutenir mpe na ndenge ya mwa kanai mo na kati mpona kolakisa peut-être Fally ke je peux aussi soutenir quelqu'un d'autre à part yo. Héritier mpe aza mutu na kosoutenir. Omoni na basens wana, na bandenge ya baguerre, ye atiaki yango na bafaçon wana. Mais ba JB na bawera basoutenir ye na motema moko mna ya bien, ya sincérité. Ata poste mpo Wera na ndo atala nga, Wera natala babilo ne chaque jour, natala bastati na ye, natala babilo atiaka héritier trop, atie bapromotion ya héritier trop. Même JB na basnap ne atiaka nani, héritier trop. Omoni donc eloko ebomi, bon, ebomi te parce que concert sans podium, présence 100% nickel. Mais eloko ebomi ezaka promotion ezalaki makasi vraiment te comme il faut. Et puis na date, comprendre, na date, parce que héritier na temps normal 80 000 places wana akobeta yango mpe kindingo. Na succès album. Ben ouais. Na succès album nde. Ben na succès, ben oui. Te, album ya na succès te. Te, na bina succès album na Kini ifaka sala plein. Ben oui, normalement. Mais Nzambe kaka moto ayebi pourquoi eleki bongo. Mais abeti ne par rapport ya kiteti na par rapport ya date wana ya bajour ya bafête, c'est normal eleka bongo, c'est normal. Deuxième date pour l'année prochaine. C'est pas grave. Azela. A mobali. Tozela lisusu, tozela lisusu. A mobali, on se battre. A mobali, omoni bitumba, soki bobunda na mutu moko boye, abeti yo eloko moko boye, oki oyebi ke wana force obeta ye. Obunda na mutu moko boye, oyebi ke abeti yo eloko moko boye, mais yo moso otali moto yango, oyebi ke motu oyo na obeti, mais eloko akotinga oyo bato bakaboyi bitumba, olingi oya su deuxième combat. Boso babeti yo lisusu. So babeti yo wana, sikoyo confirme ke alingi nga na makasi. Voilà, eza wana minute so arépété su stade esali kaka même makambo nde ekeba mo ba zigzag, ça veut dire que stade eza mpona ye te. Sikoyo fo azwa temps, voilà. Merci pour la précision, hein. Mais pour bato bacomparer stade ya héritier na Fally? Ah. Ben, par rapport à spectacle, par rapport à visibilité, par rapport à ndule, Fally ayembi nete ayeka, Fally ayika en fait ayaki kaka po présence vite fait emoni. Mais par rapport à spectacle na par rapport à makambo ndenge eleki ya héritier eza nickel, hein, blague te. Mais par rapport à ya bato ebele, Fally atondisa ye bato ebele koleka héritier. Wana il faut le dire. Donc voilà, mais par rapport à spectacle na par rapport à propriété, podium, makambo tout, héritier eza nickel. Voilà. Merci pour la précision. Biso tokota 2023 bientôt, ozobongisa biso nini? Oyo tozela na janvier, février avant même sous mars. Tona posa tozomono na terrain. Yo mno calcule yango bien. Omoni nga alingaka sele. Sele ate kosimba esimba te bwana rendez-vous après 3 mois bwana mwa loko. Mais yo ozofandisa biso un an, ouais, mpe 6 mois tolembi. Tona posa toyokaka yokaka to tokenda pa MK tovandi boto oyoko. Donc lukela biso lo mot efficace. Et puis ya mbala oyo sortie officielle na nga na osango epa MK avant na kekin. Donc et normalement janvier, février, mars comme ça deux plans. Deux plans mbala moko. Yo wana ba plan no ba ya yo moko. Ya nga moko ouais. Comme ça deux générique mona osango a mona kin. Ouais, mars. Mars na ça moko nanu awa ya poto et puis na après mars ne fona kekin. Wana okosa deuxième kuna na kin. Mais mars na ça moko awa na poto. Alors ça sortie officielle nango pe chez MK tosolana donc voilà. Mais mars déjà na pesi rendez-vous et d'ici début janvier ou katikati ya janvier boye bongo na déjà fiche ebima et voilà. Voilà. Mais ba réseau nini oyo bato bazwi chance ya olanda yo lelo oyo bakolandaka yo TikTok, page Facebook, Instagram nini, YouTube nini bakokota po bazwaka ba. Ouais, Brandon Avatar toujours. Nga makambo na nga tout ezaka Brandon Avatar, page officielle na nga Facebook Brandon Avatar, Snap Brandon Avatar et YouTube na nga pe kaka Brandon Avatar. Donc voilà, so betika Brandon Avatar au moins makambo na nga tout et on s'abonner ou tche ba, voilà, ou partager ba lien makambo tout nde ezala. Voilà, merci d'un passage dans bonne fête encore. Bonne fête mandeko tout atali biso, bana lemba, bato tout atali biso. Bana lemba, bana lemba, bambota trop. Ouais, bana lemba tango. Te mikolo pona Belgique, te ndule ndule ya te mikolo na fêter na na ne na yebo na na fêter en famille. Boni, ouais, na fêter en famille, na fêter na mère na Michikeva, place aza bambota trop milchek. Et ouais, Lorette compresseur Fezer DC. Donc ba salama trop place boza, Zozo Dogwe, hein, mère na nga moko. Ba salama trop place boza. Et ba salama trop et pas Andy Neymar, Sandra Bila ou Barbie Black. Na pesi yo mbota trop place boza, maître Goliath Bila ou Diane na pesaki yo mbota tout à l'heure. Et puis sans oublier, hein, Isaac Ilumbe. Ba salama trop place boza, Isaac Ilumbe en direct de Paris. Et Otis Nzoko, Baoba du charisme, ba salama trop na Finlande, place oza ve nanga, na bosani ote. Choupette Galliano en direct de Orléans, ba salama trop place oza. Ve nanga Laurent Boumbas Kanten, eh, faut bete langa Gladi, eh, Gradi tango ozonga Orléans na faut diate sous vite fait na ba blona bino bobeta wana. Et Trésor Madrid, les garçons capables, madridins, ba salama trop place oza. Mère nanga Mireille Paka va mbota trop. Et DJ Nas, ba salama trop. Frère, ndeko kotikala toujours ndeko, vie nanga Jeff Ndakoi, hein, ba salama trop place oza. Blaise Père Double, hein, Papa Nzambe, ba salama trop place oza. Et Merveille Bonzolo l'international, na bosani ote Alain Boisbois de Pontoise encore. Mbota trop place oza, merci na ope mi gagnement. Merci na réalisateur na biso, Orsi de la République, ba salama trop. Apo de vous mabambota trop place oza. Et na sepeli ya trop bozala bien bino tout. Et na linga bino trop mais elo wasuka fona boka mais moi ni moi nchwaka po batu baka moi. Moi elo ka voice ala kaka. Eh? Mongongo na ngai moko balingi vraiment bakasango mais soki vraiment bakasango nakoliesa role se lolenge nini binaka dansa Kongo ima eh, Kongo ima de Kongo ima mbeya mbeya na Kongo ima na beta bastard na beta Atlantico na tondisama na kondima demo tondisama na kobwaka ekosimba kaka na kondima bafinga batonga ya ya hey, tondisama. Merci Miguel. Merci, merci, merci. Ouais, rendez-vous na mars. Rendez-vous na mars. Ouais. Bonne fête Bonne fête, bonne fête à tout le monde. Ensemble, soki Nzambe azongi te, tokokutana. Manzi. Ah. Tabaza. Il est ndeni. Ouais.